Ebele balobi, après avoir kosoutenir Nicolas Kazadi et par manque d'information, ozongeli na documentaire na un dossier déjà. Information nini oyo bango baa nango? Mpo nga napesi information na bapreuve. Information nini oyo bango baa nango bapesi bino? Preuve nini yo opesi? Papa, olandi documentaire? Et puis mallette oyo eza na nini na kati? D'abord, mallette eza na nini? Papa, pardon. Eza na badocument. Omoni, journaliste d'investigation eza point bango, faut trois personnes bamema yango. Nabi omoni eza boye. Badocument ya nini? Mais badocument investigation, omoni nde bazobaka bakofunda ngai. Nazozela naa na passeport, eza na visa, nakokima. Je vous regarde en face, je ne vais pas fouiller. Okobela pe te? Naza nini? Obela te. Oh mama, nabunda 18 ans na pouvoir oyo eleki. Vous le savez, j'ai fait la prison, j'ai fait l'exil, j'ai tout fait. On m'a enlevé, je suis ici. Allez, j'ai dit allez porter plainte. Au moins, le jour où on va porter plainte, je mets mes pieds au parquet, les gens, je vous promets, les gens vont pleurer dans ce pays. Wana intimidation. Nalobi bo moko akomona ngo intimidation etali ye. Mais j'ai dit, le jour où je mets mes pieds au parquet, omoni badocument ezali awa, je mets tout sur les réseaux. Eloko nini ezolakisaka badocument eza vrai? Eloko ezolakisaka badocument eza vrai, un, na documentaire oyo nayebi, parce que bociter badossier ebele, mais tozonga nano na documentaire. Na documentaire oyo nalekisi, yaya, nali molobeli. Biloko oyo nalobi, nga te moto nalobi yango. Yo nde olobisi bato. Voilà. Est ce que moto alobisi bato, ye nde moto alobi te? C'est-à-dire bakolo société, bato na misala na bango, baraconter vécu na bango na kati na société mpe na makambo bango basalaki na monsieur Jules Alingeti. Baraconter histoire na bango yanga wapi? Ngai na tendre bango, balobi boye: un, eyi na société moko, nkombo na yango Dako, eli fiduciaire, société bataka makambo na bampako. Yango nde moto erégulaka tona bango na lingala na bocomprendre ngai. C'est-à-dire que bango nde moto basalaka makambo ya bapako ya basociété, bacalculaka babilan mpona kokotisa yango na l'État. D'abord, l'État epekisi ke moto azali inspecteur général to azali moto asalaka na IGF akoki kozala na fiduciaire te, parce que akozala juge et partie, eli na conflit d'intérêt. Asalaka yango, abandaka yango kala te. Dako wana esali na nini? Est ce que soki temps aussi, oui, parce que avant azala responsable. Awa, awa sikoyo tozali na journalisme d'investigation. Nakopesa bino mikanda officiele na Dako. Nazwi yango wapi? Nazosepelisa bino, oyo ezali statut ya Dako. J'ai lu et c'est un document, boloba eza faux, boloba eza vrai, mais c'est un document. Allez sur le site www.guichetunique.cd, bobeta société Dako, ezali ouvert na bato nyonso ya mikanda oyo na kati. Nakotangisa bino. Dako esalema na mbula nini d'abord? Mama, nalobi statut yango yo natangela statut. Statut ebandaka mingimingi na l'an 1900. Dénomination, ok, yango oyo: monsieur Jules Alingeti Nkei, actionnaire majoritaire avec 54. Yango oyo, ngai te. Statut na ye akendeki kokotisa kuna, alongwa mokolo nini? Yango oyo na guichet unique. Sikoyo bino bolobi eza ya quand? Société soko osaleko na 1920, d'accord, ezali eza ti lelo. Sikoyo elongo wapi? Dernière inscription complémentaire oyo bachangeaki, napesa yo, naza nango mpe awa, oyo bachangeaki gérant, parce que ye azalaki gérant liboso, mais banommer gérant mosusu. Napesa yo papier na yango, eyali awa, mpo banommer gérant mosusu. Yango oyo, napesa yo date na yango. Voilà, et puis signature yango oyo. Soki bolobi, on est l'an 2016, l'an 2016, deuxième jour du mois de décembre. Est ce que wana azalaki inspecteur chef de service? Maman, c'est ça? Mibeko elobi, moto asalaka na IGF. Akoki kosala mosala wana te. Ozala inspecteur général to te, mais à l'époque il était inspecteur des finances, il n'était pas. Donc ezalaki déjà mabe te, nalobi. Ezalaki déjà mabe. Omoni kaka document oyo, mokolo tokozala na justice, oyo chef d'État kosepela lobi justice osalaki moto pasi kaka na document oyo ya pamba, bakangi ye parce qu'il y a conflit d'intérêt ya kosala mosala oyo te. Nga place na nga comprendre, oyebi, conflit d'intérêt, place otelemi yango wana, olobi que c'est depuis 2016 nde bachange. Depuis 2016 bachange gérant, mais il est actionnaire majoritaire. À on suppose que avant 2016 il était ye moto azali kosala. Molobi ke kozala inspecteur de finance eza incompatible na Incompatible, voilà. Yango sikoyo nga na ndoloba makambo moko kaka yo moto oyebaki yango, mboka mobimba bayebi yango. Tuna mboka mobimba. Oh. Maintenant, maman Sylvie, qu'on se comprenne bien, le journaliste d'investigation parle sur base des preuves. Soki yo olobi aza kolo société oyo te, sikoyo tokenda kotuna na guichet unique, parce que nga nazwi dossier oyo na guichet unique, yango oyo namemi preuve. Bino bomemela nga siko preuve oyo bato bazocritiquer ngai, nga nayebi bino bapreuve wana, bacontre preuve. Moi je vous prouve, mama fosi, ata balobi ono bozocritiquer signature na ye te, bafonde signature. Donc guichet unique bakanga biso. Signature eza. Yango nalobi, signature ya liboso ezali awa, monsieur Jules Alingeti Kei. Wapi yango? Wapi? Wapi yango? Eza misala na kobalako. Ye asigne mpo na ye, asigne mpo na mwasi na ye, parce que na réunion oyo, na assemblée générale oyo, mwasi na ye azalaki te. Il a été il, il a représenté sa femme, c'est ça, avec la personne qui a été nommée comme un gérant, yewa. Monsieur mwana mboka Mike, nalingi ocirconscrire cadre. Ebangisi yo, hein? Nalingi oyebisa bayi mboka. Sikoyo badossier au niveau na osepela nango. Oyo eza kaka kobangisa. Kobangisa nini? Kobangisa mosusu na kati biloko ezali. J'ai plus de, s'il vous plaît, j'ai plus de 100 gigas de preuves. Quand je vous dis, s'il vous plaît, j'ai plus de 100 gigas de preuves. Neti boye, en dehors na nga, na les journalistes d'investigation na Congo. Ah, ozaka yo moko, yebisa ngai documentaire na yo olobeli. Nalobi boye, na kati na documentaire ezali na cabale moko ezali soutenu par monsieur l'inspecteur général des finances, oyo azali kosoutenir basociété na likambo nini. Un, omoni bapreuve mosusu nali nango wana, oyo ali na malete awa, nakopesa bino baexemple. C'est-à-dire que azali komodifie babilan na bango mpona kokosa l'État congolais. C'est-à-dire, je te donne un exemple, ti awa tokomona avis de redressement moko toyaki nango, il y a à peu près combien? 18 millions de dollars, mais batripatuya bakitisa yango na 6 millions. C'est-à-dire que bato wana basengeli kofuta na l'État 18 millions, mais batindeli ndeko alingi ete mokanda, ndeko alingi ete amanigance, atripatue mikanda na société dako, bakitisi yango. Mbongo wana nyonso ezali manque à gagner mpo bango. À qui la faute? Nga problème nango ezaka à qui la faute. Osilisi na D'accord. Sikoyo ososolisi. Merci. Sikoyo omoni na minute oyo toza boye, yoka ngai, parce que olingi oyeba objectif ya document na ngai. Je suis en train de vouloir protéger les Congolais. C'est pour ça que je demande na bahomme d'affaires congolais bosoutenir ngai. Je ne comprends pas pourquoi bacongolais bolingi. Donc yo oleki IGF na patriotisme. Makasi po IG nde moto akosoutenir bato bayi kodétruire biso. Ndeko na ngai, allez, soyons sérieux. Na mboka oyo, eske boyoki te ndenge bacongolais bazolela likolo na baindo pakistanais? Est-ce que toyoki yango to toyoki yango te ke ntongo midi mpoka na zando bamama bakolela na basous-traitance? Ils sont en train de faire souffrir les Congolais. S'il vous plaît, maman, pardon. Bacongolais baolanda ngai. Est-ce que boyebi ke na basous-traitance lelo baindo pakistanais bakonyokola bacongolais? Toyebi yango to te? Mais pourquoi est-ce que bato wana bazorésister, bazokokanga bango te? Yango naye kodénoncer. Omoni te ke pendant un long moment IGF aza kosala nde makambo ne na se na bakutu? Mama, okosi, okosi, okosi. IGF okoloba wana, yoka ngai mama, IGF okoloba wana ezali IGF na kala. IGF balota to aye ekomi IGF adi fololo tv midi, ntongo, midi pokwa. Le chef de l'État Félix Tshisekedi, il a fait 115 voyages, plus de 115 voyages durant son dernier mandat, koluka bainvestisseur. Yoka ngai mama Sylvie, yoka ngai mama Sylvie, soki otinga na sisa ide apotuli question. Nalobi boye, chef d'État asali plus de 115 voyages, combien d'investisseurs baye? Ata moko te akokolonga nasali bino elanga makelele base bakoya te mpo na nini? Biso moko tokamati moto toti afingaka mboka mikolo nyonso tu mboka na miyibi obe ye moko moto na malamu. Mais soyons sérieux, comment les investisseurs vont venir dans un pays où on traite tout le monde, les gouverneurs, les généraux, les entreprises publiques, tout le monde, c'est des mafieux? Comment les gens vont venir investir dans notre pays? Mais ce type, il est contre le chef de l'État. Non, s'il vous plaît, monsieur. Non, on dit pas, monsieur Joshua. Moi, je fais la prison, s'il vous plaît. Moi, je fais ici sous le pouvoir passé. J'ai fait la prison combien de fois? J'ai fui ce pays combien de fois? Nous avons combattu pour qu'aujourd'hui le pouvoir change. Mais le pouvoir change. Nous avons pensé soutenir notre chef de l'État. Pouvoir échanger. UDPS bato bakufi. Thérèse Kapangala, l'autre garçon ici, Rossi Chimanga, bato wana kutu eza bato bayebani. Mais kende na UDPS, bamama baali, mobali abima, akenda marche, azonga te. Combien de gens ne sont pas Les rapports. On a dit le rapport ezali, nous avons combattu. Siko bato bakombata na biso te. Lelo chef d'État pesi yo kofi, yoka ngai. Oh là là. Combattant makasi. Mais maman, tu as combattu, je n'ai pas combattu, te nakosi. Maman Sylvie, nakosi. Toyebani na mosala. Sylvie, Sylvie, yo moko osolobelanga, bakayinga na boloko, obi marche na mike na osali marche, nakosi so nakosi loba. Merci. Merci. Mwana mboka bai toyebi ndeko soki alikitisa motu. Oui, non, non, ça veut dire que les gens qui n'ont pas combattu avec nous sont venus, sont en train de détruire le pouvoir du chef de l'État en disant, en mentant qu'ils sont en train de servir le pays. Mais tout ce qu'ils sont en train de faire, c'est contre le chef. Merci beaucoup. Documentaire. Et biso tokotika bango basala ndenge wana Documentaire ya 40. mpona pouvoir biso tokombattre mpona kozwa. Merci beaucoup na balandi na biso nyonso, monde mobimba oyo balandaka Jules Munyere. Na ye na kanda, naza na kanda. Ya nini? Pourquoi papa Nicolas Kazadi, yo osali 5 ans, Jules Munyere atikali kolia ata 100 franc na yo te? Oui. Nazalaki na yo na Mbujimayi, oprometa ngai, opesa ngai te. Si si, maboko makasi. Papa John Kabeya, gouverneur so ya Kananga, nayebi yo te, vous n'êtes pas de l'UDPS. Keba. Oyo eza pouvoir ya bacombattant averti. Mais oui. Oyo eza pouvoir ya bato oyo baza na conscience. Eyebani. Awa tozosenga biso nyonso en tant que bacommunicateur ya chef de l'État privé. Moi, Jules Munyere, je déclare ceci: nous mettons en garde mutu nyonso oyo akosakana na mwakati mwa Mwamba. Mwamba. Je mets en garde mutu nyonso oyo akosakana na mwakati mwa Mwamba, le pasteur du temps de la fin. Papa pasteur aza na vision chef de l'État. Mais oui. Papa pasteur asali lelo ke DGI ekoma nde DGI ekomi wana, misolo ezokota. Si si. Toyoki bakomi maximation de recette, mbongo eleki ebele. Lelo na budget tokomi na ba 18 milliards. Nani akotisi mbongo wana na kasi ya leta? Mwamba, le pasteur du temps de la fin. Sikoyo babongolo misu mwene de voleur oyo bazobenga na français badétourneur basangani, basangani mpona kobundisa mwakati mwa Mwamba, bokokoka te. Biso bacommunicateur ya chef de l'État privé tolobi boko bokosi, tozokende na bino, tokotanga bino na bakombo. Soki oza na mbongo olingi okangisa biso, Keba. okokangisa bacommunicateur nyonso. Et puis l'UDPS en général, mama Marthe Kasalo, talela biso likambo oyo. Nicolas Kazadi asasali mosala na ye, akende na malembe. Mochika wetu Denise, talela biso likambo oyo. Muntu atouche amewe ne, il ne faut pas toucher ame Amewe. Mwakadi Mwamba, soki otouche ye, otouche Jules Munyere na bacommunicateur nyo nyonso. Keba na système, keba keba. Yango tosengi boye: il y a une communicatrice, je ne sais pas moi, Denise Disoswa. Yo, yo. Disoswa, Disoswa, Disoswa. Yo. Nayebi kombo na ye te. Kombo mabe. Mais mwana mwasi wana azoparvenir kosakana na Mwakadi Mwamba. Impoli. Tozomettre oyo en garde. Nasengi na Belgique, bacombattant nyonso averti oyo balandaka Jules Munyere, mwana mwasi wana soki aza na Belgique atambola te. Mais oui, mais oui. Na France totie mandat d'arrêt, place nyonso bakomona. Diso diso dishoshwa Denise, bokangela ngai ye, kasi boboma ye te, boya na ye vivant. Kombo ya busoba. Merci beaucoup na mukwa ntombolo mwa mai nzubu wa bilumbu.